David akufi kasi molimo na ye kufi te tokabwani na mosuni kasi na molimo te parce que entourage na ye bateli ye bapasteur noir bapasteur oyo baza baconservateur bapasteur mpona kobima te bakongole mpe motamemela yesu kulusu akomande pelakino akadasha tabutu akomi marabu nyonso wana baindo namoni eza nde bosoto libola misato bisimbanga mantweki batungulu anza mpona nkona boya bakristo kobana na sango tina mosengo fumu anza apesi ndakisa na nebula mwana. Voilà, toujours gane toyokanaki ete tokobanda kolemba te kosolola masolo etali bongo lobiko ya baindo. Toujours na émission na bino tolobela pasi ya baindo. Émission oyo tomesana kosolola nini esalaka ete moto moindo azala bongo na pasi. Pamba te biso bavutuka ba jeune conscient tomiyebi tozalaka na souci pe baindo na babitende nyonso bamiyeba nde mpe biso tomiyebi. Na tina wana na kata plateau na biso ya awa ya RDC Mambo Télévision na émission toujours tolobela pasi ya baindo toza biso moko te na mofungwishi Malmona oyo tokomeka kosala na bango masolo to mpe kosolola na bango masolo ya pasi ya baindo na émission na mino tosolola pasi ya baindo boyebi bien toza la 3e vague ya mboka na biso COVID-19 tokolobela ngo pourquoi ba dirigeants actuels bazwi mokano ya okanga babar baterrasse me batiki ba église bafete bokoki kosangana te 100 personnes mais église bosangana bino ata plus de 300 000 personnes corone eza te mais place oyo bato bakosangana 50 personnes baboyi comme na babar na baterrasse tokolobela ngo tokolobela mpe tokota komona ete lolenge kani tournage ya idée ya Marco na ba pays ya Afrique oyo eloba français oyo babengaka bongo ba pays oyo eza lokwa tokozwa ba Côte d'Ivoire, Mali, Cameroun mpe bongo na bongo lolenge ba français bazolala te mpo bakotisa toujours bamboka wana na bapoche na bango tolobela ngo nde mofunishi Malmona na masolo na biso plateau oyo ya RDC Mambo TV tomesana toujours kosolola masolo topesi mbote na baabone na biso ya RDC Mambo TV topesi mbote na bayo bazo continuer kosabone pe bayo basala commentaire biso baindo tonyokwamaka makasi koleka baloposo tu na mokili mpo bato misusu baikia bamisusu bakoloba mais tata kabe asoka alobi bongo baindo banyokwamaka bongo baindo bana balare babatata mpona bana bamongo ba Adolphe musique bana ba mbongo soki toke na ba système ya système technique to en direct so toke na balolenge ebele bayindo musubala ba mbongo mais biso tolobi bayindo banyokwa maka bayindo bana pasi lokola bayindo bana pasi keke soit yo moyindo za na mbongo zotambola na mituka ya malamu uzala bandako ya kitoko okendaka voyage okendaka mikili ya poto okendaka mikili ya Asia ozongaka mais biso tolobi bayindo bana pasi elingi koloba bayindo nyonso bana pasi pamba te na mboka na biso Congo oyo tozali mboka oyo ezali lokola lupangu ya bato moko songolo ingeta mfunishi Malmona par rapport à masolo biso toloba yango ingeta bayindo bana pasi pamba te Congo oyo ezali mboka oyo bamindele basimbi yango na maboko na bango quelque chose oza na mbongo no ekoka komona na te kote ya bato mosusu mbongo no ekozala toujours mbongo oyo ekomona na kaka mbongo ya mutu moko boye comme si moto oyo basimbisi ye mo eloko akende bongo kosomba mo eloko mo quelque part par rapport ebite mofunishi Malmona na ngambo na binoso mpe bwana masolo kolandela mpe bongo na bongo kaka na masolo tolobela pasa baindo tolobela pasa baindo matondo na bandeko balanda biso topesi mbote na Timba Nkusu sila bozala fondation ya lokolo malamu bambote ebele tolobela pasa baindo songe toyeba biso baindo pasa nga bandi mokolo nini nekabe ingeta pe tokomi na étape nini pe nini fo tosala po pasa esila yango wana sikoyo fo baindo balanda biso fo bayeba ete biso baindo tozalaki na biso na pasi te mais un certain temps passe côté libiso pour ton dimaki bindimani
Moi, les lotis, même, groupe de sommeil, groupe de pité, église, kondima bindima. Moutazo de ma message, l'outil 8000 km. Il seulement soit disant moi na moko boya bota mazanga tata. Ba docteur pe ba ndimia. Ah. Elo wane legera ngaya. Nde yango eboti ba passe pa ba yindo. Lelo ba se bele ba bota te. Soko nzambe wana nina ezanga akende abota pe basa nenga bota ka maria. Mais biso ba yindo bloko anto sosola te. Et quand biso na passe. Zema molimo santo. Et c'est Zaïla wana. Zema ezanga papa. Mutabotami. Biso batali si biso mutu pa botama na mukili fait papa na mama. Bon, libanda papa na mama mutabo ya te. Mais ezana mutu moko boye ipara bota sans tata. Nani yango na mukili siyo ba contredire ba bongo batie ba yino na sero. Ba fingi tata mukili ba bina tata mukili yo sugu ato kosala su ato ozala la bokasi te biso to misala bokasi. Oh, c'est faux. Tata tie mwasi na mobali, so so mwasi, so so mobali. Papa ya mobali, papa ya mwasi. So mtaba mobali, taba mwasi ngulu ndenge mona. Na ngungia mobali ngungia mwasi. Ngungia mwasi ngungia mobali. Siko ndenge nini ba motamba yana lokuta zemi moga molimo sana. Ngala tuna ndenge mo aisinga ote. Se nanga bota kate ngala tunie. Ayinanga ngala tune. Yebisa nzambe aya chase noze zemi. Asiliki. Ngabi me makamio ke ndo ndima ya ngwana. So ki se no abota ati asa lokwa sala na Maria parce qu'il ne change pas. Pour balbani ne rabi ne change pas. Lokola rabi wana change kate. Asa le même ndinga sala na Maria. Ake bota se na yo azo sema molimo sana. So ndeni ozolo ba ke sema molimo sana to kota pas se no te mais pas ya Maria yo ndima. Ozomona ba passe ba ino ndenge kote la do. Passe ba inde kote na bindima ndima. Na bilialia na bilulela na biyokela na bisalela pe bongo na bongo tobite soki maloba ekozonga na mboka matondo penza mufundisha malmona eza benda pasi makasi na bebele ya bayindo na kata mokili tilelo bazozwa lokuta mundele ekoma solo omoni lokuta soki rumeli ekoma akomona na lokola eza solo kasi lokola eza lokuta etikalaka lokuta solo pe ayalaka solo kasi mukolo solo eyaka mission solo ezalaka ebundisa lokuta po solo ezo esika po solo na lokuta nyonso mibale euti na kati ya mutu euti na kati ya tata mokili kasi soki lokuta ekomi kodomine solo ekomi négatif na ngambu ya bato yango wana ozomona solo mutu edomina kaka eza lokola solo tokozwa yango na ngambu ya botata lokuta tokozwa na ngambu ya bomama na ngambu ya bonemo kasi soki mama akomi kodomine tata ekomi négatif tata jamais akoki kozala na se ya mama tata azalaka likolo ya mama eza loa nature tata mokili mutu asala yango me biso bayindo tobosana loana tokoma koraisonne ete oyo mundele ayelaka biso nde eza solo oyo bakoko baye nango eza lokuta fumukusi kia mzapa na ngola batelemi depuis batelema ntina mbula ya lelo ntango molai mpona koteya na bayike na bana ya bato so toyebi tozonga mbuta mumba telema mpona kozongisa bana ya bato fumukusu aye na eleko popesa bana bato susu boyebi ndenge elakamaka yaki pavita telema tokota le 2 juillet kala mingi ta totike na biso soki na quelques jours tokota le 2 juillet soki 4 jours totikali mpo tokota le 2 juillet est-ce que bayindo bayebi ntina oyo loposo pembe batumbelaka biso yaya oyo yaki pavita telemaka na 1704 mpona kozongisa na bayindo bazonga na bokoko bayindo bavutuka loposo pembe atomboki atumbi fumugimbango aye 1921 mpona nga koloba na bayindo ete bavutuka bazongela bokoko 30 na boloko loposo pembe akondane nesongi nzela fumukusu kiambo aye mpona nga koloba na bayindo bavutuka bazonga na bokoko bakomi koloba ana bana na poto atambola na mituka mindele ye moko aza na vie bien aliaka mbongo ya bapoliticien mpe bongo na bongo siko bayike balingi nini toza na bato misato o baye na même message yaki pavita ayi na même message ya ofu mukimbanga yaki nango nesongi nzela même message eza pasi yango toloba kaka ete lelo chine lelo bauti kosala kovandisa président na bango actuel azala na manda ya liwa manda temne doki manda na eti liwa
mutu akolongole na bokonza aza te ti mokola kokufa mpona nini pamba te bachinois baza na posa ete bafrappe Europe na États-Unis lokola s'il est plein colonie bakomi puissant pamba te mutu aza na mosolo mbongo ye wana mutu adominaka mokili mpona odomine mokili fo aza na mosolo s'il est plein matériel tokoloba s'il est plein makoki physiquement Chine aza puissant mais lokola Chine akomi na posa ete s'il est plein ya armée abete Europe na États-Unis président na bango actuel mutu aza na capacité ya kogérer puissance wana batiki na bokonzi tili wana ye est-ce que biso na ba pays Afrique to sala bango touti kozwa ko rater ingeta touti ko rater occasion monge uti ko kutene na biso awa na eleko yo tozaki ko vivre le kwa 4 président ezaki eleko oso to bitotala na faire mandat 4 président abengana ki Union européenne na mabele oyo Union européenne a 4 ans na Belgique, France, États-Unis, ils en a pardon États-Unis, ils en a Belgique, France, Espagne, Grande-Bretagne, ils en a Londres, Italie, ils en a 4, Israël ils en a 4, donc bengana ngo. Mokonzi wa ye actuel, il fallait pas d'accord na espiana a continuer Union européenne travailler mais lokola bana ya baindo bazana mabele oyoyo bayebi kaka mundele ndaza mutu abolingo mundele mutu malamu ba priaki ete eloko wana esalema te mundela bangaka makasi eza mutu soka lamuki ayebi bie peuple elamuka kiza peuple oyo ekozwa tan komiyeba nini ezosala ete bango banyokwama mfundishi malmona lokola masolo na biso eza tolobela mpasi bayindo lelo tolobaki ete tokomeka kosala analyse ya koteya bana ya bato mpo biso toteyaka partout na mopepe ingeta lisolo eza bongo mpasi bayindo ngana na tuna siko po bayindo balonga na pasi pesa na mwa tedi ke solution yota mobibe pa na yote me mwa likanisi to sala neti ndenge ni po biso tumsu to yebi me be bayebi te à part religion ko zonga la fumba accompagnement na ngo za neti na misusu ko bayindo ba kota na bibiki na ba mais eza simple moyindo pona azong alunga na pasi yo senga nini azonga na bokoko na ye kozonga na bokoko eza na lolenge kanyi kozonga na bokoko ebele ya bato babula kondire so tozongili na bokoko tokomolata mangwanda tokomolata matiti tokomolala na bandaka matiti nde tomona na bavillage ndaka matiti wana ezalaka ntango mundela ye me bato babulaka bongo fo koyebisa bango ntango mundela ye asali nini ntango mundela ye na guerre yebisanga ntango guerre ekoye na Kinshasa est-ce que vous confiez sur un étage pour bobi ezokuya na étage oluka nini okimo osala ta tante mo na sa terrasse surtout bomba bakangi ba photo na ba nini bandako na ya matite banzete ba biblia ngo lelo ba chona ba document et puis ba tante sona ba kona bomba dombo sko na ba suge wa ke ba ko ba sauvage ba ngone ba sauvage bref so zonga na ba 5 livres ya Moïse wana premier livre mona Abraham pa na ye ala na ba tante metango ye na Egypte akuti pyramide yango esalaki Abraham ateka Sara wanga na Sara lokwa mwasi na ye alobaka ndeko na mwasi po akuti civilisation do bayindo po bayebaki po tolonga na passion toza nango premièrement eza nano spiritualité po spiritualité ya mundi englobe tout même moni ata président Fachi lelo aza na pasi bine belebo président za bien afani na bien aza na lokumu aza na bagade non président aza na pasi ye moko yebi ki pasi neto pasi na ezali na sosa na komo akomi na difficulté ndenge successeur na azalaki Kabila yabo ye Kabila sanga 7 personnes ya kozanga combien to yebi te mais facha uti da koloba la goma wa azangi ata mutu moko ya pembe bonisi koyo odolobona goma moko aga azangi ata na mutu moko bien te pembe donc fa Kabila udazanga ki 15 ya azangi mutu moko Kabila azangi 15 voire même 7 azangi bango siko ye azangi mutu moko donc ana mutu confiance te bat nyeso bazana pembe na eza na bao bazana IDPS bango nyeso ba chaka mokonza mboka na erreur pamba te mutu azana na idea malamu azate pembe na mboka IDPS wana azobunza mkonza mbongo makasi IDPS surtout IDPS babunza mkonza bato IDPS boyebake bo changer fusil d'épaule bo sunga mkonza mboka na makanisa malamu boboti deja mwana ya mkonzi bo sunga mwana bino mkonzi wana IDPS po ali boke nango bolunga bo clouer président de la république
pour besoin de sentiment moko tribal, ba sentiment moko ba ndenge moko memelana attention puis la mosquée. Donc ce que président a atteint des mandats ici là et puis a bâti ce gars au bâti ce qui est pesa basunga mongoza mboka na makanisi ya malamu idée ya malamu boki tabasi ba ebise bena vérité eloko ezosala ete biso tokende liboso te eza ba belge ba français ba américain pamba te la lolenge kani bandeko na ngai ya RDC mambo télévision tanto créa tozaki idée ya koza na chaîne YouTube oyo poto koka kopesa bwania na bana bato pamba te tokoki kolobela madesu te soki nanu mama aza te po akende kolamba lelo toza na problème sérieux na Afrique oyo ezotungisa biso oyo batie population na esprit ya kokanisa ete changement na bango ekowuta bongo na baprésident toutaki kobeta manzanza na ba 0 R awa c'est la population c'est le politicien lelo mufunishi malmona minafu mufunishi malmona lelo moko eleka na mboka la biso tango bauti kozwa ba dirigeant la biso ya ville ya Kinshasa bauti kozwa décision ya kotia ba mesure par rapport ya COVID-19 oyo pona ba taxi pe ba ndeko na biso ba wewa lolenge kani population babimi na balabala pona kotelemela mambo wana ba dirigeant ba moni noté le lenga bateau ba yeli soto bito tika mangambo une semaine et ko créer mouvement mususu awa et ko sala désordre ko sala ko bitumba entre population na ba dirigeant tika to longola mezi wana balongoli wana zaka na moto na taxi e bongo mukolo peuple ko la muka et lo babela na ba dirigeant ete passe na biso mundele to bengana mundele système n'est pas mundela ça qui est là mais danger mundela qui est physiquement mais la spiritualité mundela zali poto za ba kombone ba Benjamin ba Eric mundela qui est te au bible Eric azalia mundela mais est-ce que na France no mandiangwa za makengwa za basate mboya za kabe ya utazate ya una hicho mundela lokwa zali pasi na biso zali biso lokwa tozo koba kokende kokota na makambo na bango ata lelo passe à président de la République passe na liboso sani ngana atika kolobela ete po yende za na solution soka chema yele azui solution pour ngo passe à président de la République ezali tango kaka annoncer ete azui mboka wa pesi na maboko ya mwana Marie Yesu neba ni la passe na ngwana okomona kubande lo wale za grave ko za na raison pour ça to bito landela bien yo mona ngote tango mokoza mboka lo bien tiki mboka na mboka Yesu to moni ba inondation to moni ba guerre ba bazokufa directement ezote na bayindo ete message ya christianisme eza négatif na felikolo lelo na pesa mno na zo samno na histoire ya indépendance deuxième indépendance na année 60 ba belge batuni na président Kasavu na époque wana ete boza na poste ya religion nini pamba te ba belge souci na bango ezalaki ba pesa kaka Congo central na Kinshasa indépendant ba Équateur ba Goma ba Kota ba Kasai kuna ezala kaka na maboko na bango lumbuta lumba boyi habité il faut to indépendance nyoso to indépendance économique indépendance politique indépendance spirituelle tout. Alors ba belge ba ekondima na soni ba ekotuna na président Kasavu sikoyo ba ekondima na soni ba tunisi ko président Kasavu siko bolingi to tika bino na religion nini président Kasavu était que chrétien catholique moi na basango pour la religion étant que christianisé moi na fille ba chrétien bazala il est tatoué c'est la pour bandeko peut comprendre bandeko muke étant que ba christianisé étant que ba christianisme ayeko pona religion catholique mutal mumba boya bité religion catholique et religion ba mindele bayaka na ngo banyoko la biso to kondi mangote et ça dit moi débat que bango mbale premier ministre na chef da président ndem butoni mayolo basoki boye kasi yo lokolo poni religion catholique tika la religion ya palais présidentiel mboka oyo to comme na souhaité laïque mutamuta pona religion ya lingi bon ozo mona lelo yango moni il paraît Congo yo ezaketa la il paraît est-ce que na tonia na wudu ki laïque yango na ndema biso eta laïque laxini eta laïque laxi moki tomboka ezanga nzambe
nzambe siko tala siko tala mboko sanga nzambe tala no reality ikembe zali yangwana bandengo nanga balandi ya rese mambo TV émission oyo tozwi temps oyo tosola pasa bayindo tokobanda kopesa yango chaque mardi na 19h ozala wana chaque mardi na 19h bolanda biso na émission tolobela pasa bayindo toujours na mofundishi malmona tokobanaka komipesela ma message lokola tolalaka lobi po tokota bakilonga tata tomipopaka nde tokobazala bamolato ya etumba po molato oyo tolata eza molato ya etumba ton tolata molato ya molato ya etumba pamba te lelo na ntango avana bima nakutana na bandeko moko ipare ya témoin de Jéhovah bayebaki te kinga na témoin de janvier to témoin de Jéhovah ipare selone babengaka bango batemisinga babalote ya ngai makambo nga na yebisi bango bango moko bakangi bible balobi note mon frère excusez tokabwana tosuka wana yo yebo yo yebi to yebo to yebi balobi te ngaya na koleka bino botile misinga ila banisko kopesa mino ba verset biblique o bible ezali kopekisa kokende ko évangéliser no israélite message à Christ neni mino bokangi yango ba maîtriser na même pas bible yango batangaka ba yebi même pas mukanda yango batangaka ba yebi même pas ndenge kotela na ba mi passe Afrique eza bible politique classe ngana azunga kana mkonja mboka obilelo mkonja mboka aloka ba invertisseur banani baoya bawacha bambongo bawacha bamakasi bamayele ngana tuni mokonja mboka boye lusako na mokonzi mais isika bozali bokanisa non ista IBTP inikini natanga nalemba ba anniversaire ko ozangi bana bayele to ozangi bato makasi to ozangi bato lokumu omboko ozo ba anniversaire libanda nini pena bozanga soki eza bongo bozana ba anniversaire te na mboko oyo alors faut bokanga ba université ekangana ba université na Afrique sala raté faut kanga ba école po to mona ba université zo funda po nganeti mama na nganda sa wateka makala uliaso mama puta neto atonga bilanga nae alona bilanga na soma bango mene bantaba nae azozo mbongo na futela nga classe ya soit design université atie likia mukolosi sa classe ko ministre sungai na komi na si classe na komi bo ministre osunga nation te mo sungai na sungai mo po mtu ana siko na mbongo na mbongo na pasia mukolosi sa classe du sunganga yango boni komi ministre komi député ozoye na maloba mama loba ko moyibo sunga ka famille soki mama ebaka ye famille na poto ndeko zotanga boso ko sisi classe ko sunga nation na yo na race na yo me ba miyibi ba la raté na Congo eso mona na poto ministre de tourner yo so mona oyoka na États-Unis wana ministre yibi mbongo pona nini kutu tozwi lelo président oyo azolandela justice aolanda mamna justice lelo bauti kokotisa meme bakotisaki mokanda mpona premier ministre na so adémissionnaki na justice balongoli na sénat bakanga ye matata mpona mambo ya dossier bikanga ya bilanga bakotisa badossier wana basénateur mosusu baboyi babino te bakoki kolongola ye mayo ya nango te bonotolo baboyi mboko ozolebi tolandela bien ngana kosenga kana mokonza mboka Fati Beto kote bazali te kobenge Fati Beto to benga président Chilombo Tshisekedi te tolo ba terme elo ba malakini te amone ezoko msema be ezo memele be esprit mo bien yozo ba memiso Beto ko banda wandakisa ko banda tina to matolo to benga kana ne dongo na senga kana mokonza mboka Chelsea ko Fati ko benge bongo na senga kana mokonza mboka Chelsea Fati maele ya malamu ya kosala pona kopekisa bato bayiba baluka technique ya kochange mateya na baekole bana oyo baza mike bapoparata bano lokola biso bamikolo barate bazwata bano bana ba 6 à 8 mpona bango batie likia tosungana bandeko esikana bano baza leo mike baba innocent bano bana ba 6 à 5 ans baye Kongo sika baye mokila mosoni sika baye na mokili kokokisa itinda biso lelo totie like ete Kongo ekokufa te etika libela na libela bango be batie like Kongo ekokufa te siko bazwa bana wana ba 6 à 5 ans baprotéger bango batangisa bana wana libanda ya programme oyo bakulutu batangi bakulutu babomi mboko depuis indépendant ti lelo
batangisa bana ba 5 ans 4 6 ans bakuto benga ba chez les connais bapimisa batangisa ngo libanda ya ba chez les connais ba récupérer balongola soni ba récupérer programme ya sika oyo kokolisa bana na mokili ya kolinga mboko oyo makasi Congo pe na bolingo ya solo ya koyeba ete biso na mundele tuuti asetre moko te biso na mindele tuuti koko moko te mundele atongaka mboka na ye po ayebi ete apa mboka na ye aza na mboka mosusu te bana ana pe bayebisa bango apa mboko oyo aza na mboka mosusu te mabele na yo afelika apa mabele ya mabele mosusu te mwana naso ntango ayebi bongo aolinga mboka na ya ngapa mboko na mboka mosusu te tika ete na bongisa mboka na ngai aotanga na kibotata mokili aotanga na kibonati nde kosunga mwana na kimukulu na yata komi ministre akokoyiba te mais yo tango deja mwana aza deja moke okomi dako lakisa mwana na ba film ya poto ezaka kitoko mwana moke deja komi kolula un jour yefaki photo alors mwana wana atali deja papa na ye azaka soit ministre soit topé député papa ana déjà vacances akenda na poto telaka vacances ba ministre bakenda na poto ba député bazi vacances parlementaires bakenda ba poto mukoni ni vacances parlementaires ya France ba ya Congo mukoni ni ba ministre français ba ya na Afrique ko ya vacances awa bango ba ya kaka ba mission ko pied na koyiba lesika passe ba famille nde lokola tokomi kenda biso na suka ya ko clôturer masona biso ya mokola le mardi ya émission to sur la passe à Bayindo bino bayo boyoki pasi esengi na bino ka bozala pio kumela ma malili pa bate ba jeune conseil si ba yena mopepe to côté ya Bayindo po ba comprendre passe na bango uti wapi passe à Bayindo uti na mindele to tika kolatisa ba président actuel charge to tika kolatisa ba dirigeant charge to latisa ne mutu ya former ba dirigeant pamba te ba dirigeant actuel na ba dirigeant ba uti kolongwa ba vi formation na même école o ba former bango bongo ya kolinga poto ya koyina mabele oyo ya ngwana ozomona bakoninga bakobongisa mboko bakozambonga mboko oyo baketonga na Nice bakofana na poto mobuta tiki bazimonga mboko baketonga na Hollande matono na bino makasi mfundishi malmona ndi mutu clôturer mission biso to suki awa topesi mbote kaka ebele na petit na depuis Turquie mbote makasi na pesi mino bena ba mbote makasi tata Touré ngombo depuis Turquie bwedi makambo to sola kango ana Congo lelo boza na mboka bapaya kuna na Turquie bozo vivre mundele boye ndenga za mutema mabe ale bolongo na Belgique oyebi to solola no makambo awa to solola no na palais makambo to solola ngo lelo za na Belgique kuna ale bolongo bozo vivre mundele boye ndaza mutema mabe o vivre mundele boye ndenga za mutema mabe alingi mboko te koto bozana bomona mundele po na yebi bo pesa zo déjà raison de jo bengaki bébé to mambolo ba rozana raison boye na pesi no ba matondo koto bozali en tout cas bolemba biso te bo s'abonner mufundishi malmona ndazo clôturer ces émissions ngai po na bino na sila ndanga na bino lelo okutana mno mardi ezoya bozala toujours na kata RDC Mambo TV pour na continuer ma solo elengi po esila ebanda na sommet ti na échelle à suka biso nyonso toza concerné kolongola mutu moko te pasa Bayindo po esila esenga président député ministre huissier professeur tout le monde cultivateur éleveur enseignant batu nyonso bazala na liboke moko na likanisi moko po lelo moni maoche tumpo atombola Chine basanganaki ya tosala peine na gouvernement surtout gouvernement oyo eza lelo siko premier ministre sala makasi osanisa badepute na ndenge ya solo na ndenge te bamagui te bakofofile te basanga na ndenge ya solo balobela peuple bino badepute boza kuna boyebi bakartier na bino na bacourant te na bamai soki kuna bolobani bozokelaka babakisele basalaire babakisele baninga bino motema kifianfita motema mabe kuna bolobani kuna bapoche na biso ozwi mpe mbongo wana oketonga na Paris te biloko wana ya te tosala makasi pasi na ngai na bino na ye na biso nyonso tosangana tolongola équivoque ekangi biso
nizita oyo ekangi biso ozomona donc po tosukisa na mokuse topesi mbote na mokonzi ya bakonzi wana c'est plus que nayebi te na kotanga titre ina kopesa nensonga nzila mokonzi ya bangunza mpe mbote na bangunza bangunza mbote na bilandi mpe tobosani te ndenge amena mabwaka ndenge antimba nkusu mafuta mpe wana topesi eboloa bango bayoka bamona bambote ebele mpe mbote na banso mpe cameraman na biso ya makasi ya molende tata ntimba mbote na bino esika bozali mpe topesi ndenge bintu bambote ebele molongani ya tata bebeto tosuksi boye miti akufi kasi molimo na ye kufi te tokabwani na mosuni kasi na molimo te parce que entourage na ye bateli ye bapaster noir oyo baza mpona motamemela yesu kulusu akomande talakino akata tabutu akomi marabu nyonso wana baindo namoni eza nde bosoto libola misato bisimbanga mantweki matungulu anza mpona nkona boya bakristo kobana na sango tina mosengo fumu anza apesi ndakisa na nebula mwa